USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Papa Armelou, non, ce qu'on a moins le moment parce que pour nous, on a appelé la caméra à quitter. Ah, bon, faire les câbles 300. Mais tu, obi que Pamela Azevedo, obi comment nous va bien aux États-Unis? Maman sociale. Mais là, on a lobby cassé. Mais comment que pas maman Pamela? On me colle la caméra. On a les quatre maman Pamela d'Azabonga et Binabenga maman Pamela. Monta a tindelanga bibofia na kokyo mona pota nati. Mais na stepe non le qui na télévision té. Solo l'année. 700. Pamela $700. Vous comprendre parce que moi qui va jouer qui bofia na succès na nzonzing té. Mais maintenant na sala ka nzonzing na soignaka. Non. Souza, comment on a mis à casser? Ça va couper. Na ça va couper. Tant pe nana longwa ki. Kaka papa wana aluka pe polémique. Papa na français té. Moi me gauche. Amina na bi français té. Souza ebol ba français. Yo kate akepa ya Caleb. Bon akoloba nini kuna yo papa lingini o se comparer na mwana na yo. Donc ngaka finalement na sens té. Vous comprenez même si on a senga bambon pour le papa la Naomi. Non mais za mwana e. So mwana longwe pesa mwana chance. Mais pas au cas franchement na mwana. Nga soko tout monde na longwe ah. C'est bon hein. Na boti ba le ko la venga de spéda za ba koko. Vous comprenez pas? Oui, en tout cas Gianni formé bofia. Maman bou profiter complètement ça Gianni. Ti. Mais bino bunda na mao pour na Gianni. Eh ya bon pour lui qui makasi. Eh ona ya na ngai. Eh mwana nzoko ya Gianni. Mao iba kena na reverser lelo. Ntabano mana Gianni. Attends le mi bordo mo pesa za la yebi. USA Congo Télévision, la chaîne des événements. Bien, bande ko balandi, bino mo boyebi. Lelo solo bina beta kokoko, bon bakeno abandeli su kokoko. Lelo na ise bino no bana système kokoko te. Mais kokoko na beti pour nini? Kokoko oui entraînant. Pamela Azevedo atalaga oui. Et ils ont demandé papa ça va être à côté du sous. Moi, nini du sous. Mais na yambelo mpaya mon boye. Solo bina loba ya grave. Mais na kuka émission bo mona yi. Aza mona tongo. Et pas venga Dios de bana oyo basala succès pas venga Dios. Hein, de venga Dios. Le venga Dios ndongo za London ndongo za London avec na yambi mona na. Ya kutu surprise. Pas na ibisa côté que non na yambi mais na yambi lelo. Alors pas tout banana no na opesa mbota trop. Et pas ya maman na ngamo moté bazana on net. À mon ami sur moi na ye. Pamela Azevedo. Babi 5 fois moi ça pembe. Double brassard. Na kati États-Unis. Babi USA Congo Télévision et Simbami. Na maboko na ye moko bon cordon nango et ils ont mandé ça 20 mois en personne. Et papa nango soki na bokite babi papa Denis mosali monene na kati BCC na Kinshasa. Babi père oyo azosala kino bana ne ba vivre kitoko père ya oyo wana. Babi Jede Muchole, hein? Jede Muchole. Babi oza mona Paris à Tongo ya 6h. Toka 6h résultat na bumba mo Jede Muchole ba sutuka ba Paris ba sutuka boy Jede Muchole abimi. Hein? Na bossa NTP susu et Armela Nganga. Armela Nganga. Babi puis mona pota Tongo. Vous comprenez? Hein? Gaël Kubanza, bino nyoso. Honorable Dédé Moupassa Babio nous a mot de passe. Partout kinké la chauffeur à Mokonzi. Tous au côté d'une émission. En tout cas, invité na yambela ki bino lelo. Balobi Feli yom tous allons sur ma caméra. Ba découvrir na nous invité na biso. Mama Mboti. Mboti. C'est on angeza les mingi. Na ndenge na yambelo na kati émission na ngai. Artiste Lobela. Artiste Lobela, oui, artiste le faut Lobela. To Lobela kak. C'est quoi mingi bazolanda surtout Pamela Azevedo nenga vandwana azotala. Azobate mwana ne ayambele nani. Yo mo se présenter mère ayoka. Os artistes la bino na din bofia. Ba o ba yebi mais na tikaki moi ta mort moi bili. Mais bon fait pensa zongi na makamna ndinga mukiti donc na vitesse Android mère Pamela na zana yo bino tout na zana bino bofia yeyo ba fali na nyonso balinga bofia mama Sele Makonda papa Dakebonda repose en paix mama Sele za kata mutema bofia yeyo o nyonso ba otuna na oloba
bozala desi te na osepelisa bino. Bofia, première question, Pamela Azevedo, moi ça tombe 5 fois. Babi figure virtuelle. Alors, il y a tout na yo. Bofia, yo tu wapi. Parcours ya Bofia. Pas une question et tu maman. Déjà le corps les engambo. Bon, et engambo, te moni mututu ata pasteur à la place oya wuta na papa na molimo. Ata biso pété lelo ke Bofia ça des troupes na ye, mais ça pe na papa na ya molimo. Donc il Bofia penza aya na banda na chic shop. Et pas vient na ngai ngade de ngadios moke. Vient na pesa ba mbote be na Londres pesa ozali papa na ngai. Nga ma Bofia na kota chic shop na 16 ans. Maman na ngai kotika na chic shop. Wala masuki na yo na ke classe na ye répétition. On a uniforme na yo. Yo yebit. Yebi. Ta bande wa kotsala mam na ete. Akotsa monga na yebi ngate. Anga kotsa na pa korope na tune mituna te na yebi na ngate. Donc Bofia abanda pa vienga Dios. Et pas vienga Dios. Bofia si na kokoma et pas vienga ngai mbalo sombo. Ba wana zaka ba parcours ya Bofia. Ba place ni Bofia a uta. Pas vienga Dios, et pas vienga Dios n'est pas vienga mbalo sombo. Après na banzi ko beta ba biloko la ngai ya poto banzo nzinge pas Rémi kilo là. Kuna pisa na vanda ki pema mingi. Kolongo na longo kuna na so na vienga nga repose un peu d'adi di kambala na bi viende na boye na besoin dans un groupe mo na vanda penza. Na ko ya pa ya Johnny mutakala. Na piso bambo tebele. Na vanda pa ya Johnny volé na Johnny mingi. Wana pesa va ko trainga de yanga Dios. Te vie te omoni parce que Johnny pe bande ko ya à côté panga de mengada ya ndo boxa bon ya Johnny azalaka déjà. Johnny ando coopérer na mangwa o ya ngwana ngada ya ndo boxa bon moi mon côté te wona polémique no ba journaliste pardon. Bon fait ngane polémique te. Eza polémique te. Bon ya kala lo makamuna ye. Bon natan na longwa ke pas vie na longwa na ndenge ya babenga ngoni ya polémique te. Nandi la vie ke poto bika ndenge zalaka. Wata mami jokisa zo chabino panzili kolo boki na mami jokisa. To ki mami jo poto za biso nyonso tout temps ba ngal bo fetanga ko kota na chic choc. Tant ba vie ba kenda ki poto. Et mère va la skala ki ba vie ba zongi. Parmi 7 filles oyo tozala ki na vie. Bo fia za na kazi. Ngana kuta jokisa. Nadine Kadogo, Chocho, Yoko Zuna. Bijou nakuta ki te epela ayaki epetonga ayaki nga zaide na mona yolo OK epela ayaki mais tous aina biso bien tant kati yaki batikali apo na ya Jani preza apo bande kokulika nde mamba onde ezala kaka moso mono kaka bon natika ina ngai kotika pe natika ki na beta nanga pe tour na siège na ya na domi atana OK ba na komona nga place musuna banda ko pour na mona ndako mais faut ça tout bien moni domi tango zo ba domi mingi bazo ba mesu domi te domi eza place oyo komaka boyoma OK présent sonné cho mo ketona me repose un peu passe à Kenda passe DJ Rissel Abima passe DJ Rissel Abima na boyoma ah bon oui Abima wana passe DJ Rissel azaki on obeta musique na bar ya présent sonné chomo ndeta sonné chomo ko sala boîte wana ndemba moi zo DJ Rissel wana massa DJ Rissel massa na ngatongo un bon caméraman ndo mona ke wana OK nazaki wana bon nganga la pisanga na muselekete na kota na jardin na ndenge na nga donc muselekete jamais bakanga bakote na jardin bakanga banyama nyoto ba lion te ngazaki na wana zo bakela kadogo pour que kadogo mtarimba na ndo chopanzili kolo wa ma copine na Angola na peso ba mbote belé ba mala Jenny na peso ba mbote belé maman na Rebecca et au sala ke na longwa na pe chic choc na banda na pe oyaka na yaka na mouvement na vanda na baninga na ngai ndenge zala kaka et au sala ke to na mouvement na Johnny ça dit que Bofia konda ça da troupe na ngai lelo au troupe na nga troupe TTB série Bofia donc il dit que ba ke troupe théâtrale Botalatala Bofia. OK. Yango wana. Est-ce que l'émission est à l'aise? Nazalès. Vous à l'aise. Nazalès.
Parcours non à Chic Choc, on sait combien des années à Chic Choc? À Chic Choc, on a Chic Choc 16 ans, on a 96, on a Chic Choc en 2001. En 2001. On a tout ça les 5 ans, c'est bien engagé. On a pas fini sur les bousaки, on a ma mise au Kissa. Mais ceux qui ont a Yokat, ma mise au Kissa, Mao. Ozoba Angola nani Chocho Anadine Kadogo ba epela na bango nyoso askona na kimsaka opembe na ngajaja achako mapanzi likolo o bando tala ke no so kotika kabudo ngako mona chalo kole za itezaki ne bon toro bato de ba vérité bo fetanga côté Chic Choc na ebe na ngoma ko jouer pesate donc na ki ba la kisangai moni dans mon groupe moi lemba dans moi tournage moi répété 2 fois 3 fois donc et pas regarder na ko za formation na ngai et pas regarder dans la tous et on peut beau faire ça dit kuma ya makasi donc na bande makoyeba ko jouer te mana linga musa na ngai na bande ko ya fam na ndo vanda na salon non ya kasavubu répéter ça na 9 benga comme à 7 heures et là on est bande ko leke la vie makasi abi mais ba kadogo bazo fonda na ba kasavubu ba biso bazo fonda kana matonge bazo ya répéter ba 10h 11h po bango ba yebi en tout cas Gianni formé bofia maman bo profiter comme moi ça Gianni ti mais bino bunda na mao pour na Gianni ya bon pour lui qui makasi wana ya na ngai mwana nzoko ya Gianni mao iba kenga na redresser lelo ntabano mana Gianni attends le mi bordo mo place ça la yebi donc il n'entend pas chuchu ba mo ba ça non te ba histoire ba mo ça qui n'a te ozo finance commission na lo bate maman ya ça lobi bofia formé bofia bofia ba lingi musala tonga na yaki ya ba musala te ya jona formé ngai ba blo pe ko linga pe ça qui te ça vient de là qui faut ça ba tu ya Johnny sana comme ça va ba été na bossa ya Johnny ça takala aibisi ya Gianni formé takala on ba faut savoir que non mutando soit ça dit di gamba la pamba bon ba so na 6e et 8e ba yo kana bon mona pe dadi di kamba so tonga ne ya Johnny ba so tonga ne dadi di kamba la tokyo yebisi bango bakabwa na bango te ba tumsu ba mesante ba tambola bongo donc te ba tonga ni ba opoma na bazakaka to continuer ya Gianni abandi ko former ngai bofina ko yeba emso mona kaduga osaba manevre ba rep po yeba ki musala kama na yeba musala omona ngadela so bana kaka bofia mundo vena répéter betala ka denge kaduga zo jouer au moins kaduga zo jouer ngana tala ka kaduga zo répéter pièce c'est comme un jour à tournage via lobby kaduga ko yate bofia na bilamba to jouer place ya kadugo même si bano kataki yongo bofia vient de sa ligne comme moi na été au moins c'est que ton na na et le ba ko lo bana bango mais ko présent tala ki volonté na zaki non sala na zaki na respect sala de normalement même ce qui ma classe pour la carré na do ya rep enfant présent ou tando mon avant da musique mais comme avant na photo la kisai yo petit le tour ba venga pe na beta 7000 na troupe na mimi na lobela chef na ngai ki fois mobali ya Lorette Pemba na do barane babi ki fois babi tala père double mwindu wana ta mwindu ki fois sana ngo e bongo suki papa kusukuta kosa zalayo chef Oumela yango eloko na loba mingi na yeke za respect muto on na msoto na respect on na ero esengeli ozo comprendre loko na e mataka donc bolingo mo obenda bolingo moko na leader na ozo comprendre te bele ba yeba ki yango te neti biso pe na chicho so total di ba bien ma organiser ki te oui mais mon abota milelo bon on va ça na ya course bazali mais présent do lingelo ko anati présent do lingelo ko anati pour na présent moko dazaki somo bon nga na éviter yo yebi kotanga ta bango wana po nga na série wana nga na ba série wana mutazaki mosa ya Jana zaki na mosa bana ya Jana zana mosa bana ko ya na ye ezaki mama la skoni ko comme avec ma sona maondeni bon mawana donc ba biso to longo ba chicho ba mao ba ko ya ba vivien ba ko ya nde ba ba bolingo na bango so comprendre ngo mais tant tout zamba na ye moko vienga vivien na linga na chicho te o vivien na zaki mosa ya Jani vivien na zaki te Vivi na zalaki estime na ba mao na ba mao kasi Thompson ngoma bita solo Thompson to zaki na équipe wana équipe 7 fi wana ba taka vie
Ah, on va ma c'est qui. C'est wana kana otanga ozwi zizi. Le bataka à vie. Ozwi zizi, ozwi Mami Chokisa, ozwi Bofia, ozwi Chocho, ozwi nani ozwi Epela, oye kozwa Nadine Kadogo, oye kozwa Soleil. C'est tout. Soleil te Lola. Biso to no banga Lola za makasi aloko mwa mobali boye. Omo ka sobo feka viol kaka abete lo moka polo la tomoka asimba mlo na nzoto biso peka musika. Ozwi Lola. Vous comprenez, vous n'avez pas vu pour ça avec tellement mère Gina. Hein? Kambaji. Maman na Amanda alinga Bofia mingi. Président pas linganga mingi. Et comme ça que président solo là na maman Bofia akoma ki kovanda et pas ya Vienga Dios. Attaqué boy ya Vienga Dios. Attaqué artiste na ye, mwana na ye. Ya facilité. Président na jomo msana pale. Ola fika basano tokshona. Vienga Dios umela. Tani mwa msala kuli. Omoni. Moi msana ninga msala. Mais boy te. Na bini. Te MC au moins comme nous ngo betana e kozwa Bofia boy na ete. Bo président na moi msana ndako. Asa na moi. Asa la pas. A boy note. A obongisi. Na ebe loko no kende na ngo. Okende na ngo bien te. Ne ko vanda. Na président. C'est comme ça qu'il faut aller voyager dans des pays. On sentait qu'il va faire parcours à Bofia yango wana. C'est bien. En tout cas, tu tout le monde beaucoup. Merci de nous répondre. Question de M. Zali. Pour Nanini Lelo, Barter, artiste, Bazo Lingana, Matebu, Lingoza, Maté, Nakatina Bino. A dit à quoi? Bon, moi, je biso bato to banda théâtre tongo. Yo banda théâtre tongo? Oui, par rapport à Batebele, par rapport. Bon, la banane na la question. Yo tongo zo ganga bongo équipe ya Vienga Dios baki ba 6 na ba garçon, obi ke na ba garçon Vienga Dios a kitaka pe Jomo we. Obi Jomo utazaka mécanicien ya Vienga Dios azaka chauffeur. OK, na yi wona za pezana ni Muyombe gauche. Mais oui. Autant comment pesa ba toi? Oh, papa, ba question piège boy. On a tant yebi ki to abala nikie, Vienga Dios chauffeur ni za ki Muyombe gauche. Muyombe gauche azaki dans ce garçon asala le théâtre, azwa buwa ni za pona ya. Papa nenga Dios nga Dios. Vienga Dios. Moto mon prêtre. So comme si moto mon prêtre quoi? Papa o a format biso na polémique te. Papa o a format biso na musala. Na bolingo. Ebi pona ndoki ma polémique. Wani. Kwa ebi ke no mangwa wa rozwa e. Andoki ma mangwa o choka sandoki ma. Ya so libo mukele nganga. Président mangwa na biso ba mboti mingi place ozali. Bon, merci tozongi na question na biso. Ulingani te kwa. Bon, et l'autre, quand on comme ça, il y a des sans fondation. Olalo Lamuki. Total a bousonu, c'est la main à matin d'Adi Kambala. Oui, il y a aussi une question de Téléwana. Pas nous boulinganité. Bon, au moins, et l'autre, il y a des surtout sur le bien. Les lots batu, oh, ata obaza na nzonzingi. Ba oyo, ba fongoli ba groupe na bango. Ba o bazaki na ba para na bango molimo. Bazaki na ba place ba uta, baza na bolimo, baza na ba polémique te. Mais so teli bando bazo bota madelo kama yebo. Muta lala lamuki. Asali. Kama yebo? Mais oui, mais c'est belé. Plus pendant les amis yebo. Ya. Ba kuba tete dimi ebele. Baso bate o mukolo o nan. Pour son to za asonga molelo na moni papa na ngai présent elombe non le kaiti. Yebe mayebo. Non, pese mbote. Merci présent elombe ba groupe groupe mayebo. Mayebo. Na bina si présent elombe so na mo présent elombe na nzela. Bo faire le kaiti en pese mbote. Mais bando baso bote ma groupe mayebo, a mona lokwa soka dikina télévision ba beleli amona ke deki ba tutu. A komi dikola ba présent nyonso. A mona pe présent beaucoup na matin na ba fête ba place mo boye. Ale pe mine na coin na ye. Mais ala. Parce que edenga. Oui papa. Eko edenga. Asika ba tukino za ko edenga. Mais nous avons aidé mais la polémique té. Nous avons aidé mais la polémique té. Oui, Pouani. Ouais. Quand on a dit groupe à Maïebo. Ya. Bimo bo mona ba muti. Ba groupe ma bise belé.
ya osamba te bazo neti pe bana pe bazo ba vitesse ba kisi neti TBC fait c'est TB fait tout TB jamais bana non mayibote c'est yango ça parce que maman na bango za dans na na fondation est-ce que mayibonani bazé belé bo mona ka bango oy bana na sebele ba banga kisi te ba banga kisi te ba banga ko sa ki ndumba na télévision te ozolanda mo po eloko be bato be ba to modi théâtre ne bato mo fi ba théâtre la za mo buto ani buluti eza bato so ba komi ko ya amandumba na ndako na za bule pa na bango donc aluki ka moi visibilité mo robu ba ko sala ngo bien ozo comprendre ngo na ba tonto baza na banda batala baza pa kaka fio ndeni na benga ebele ba groupe ma ebele bazwa ko sa ki ndumba na théâtre ebele bali ba via ba kisi pourquoi que la maladie il peut que non que nduma ba ça peut me marona poto ba za pemba la poto yo zo raté ya est-ce que ça na jeep babike quand même bon m'appelle bango te bon bango net na sa kufi ya yo bongo nanga nanga polémique te parce que nga na bofia naza mutu on a sala théâtre na sentiment te za mamu sala nanga onga mona fana manga fana sala théâtre bofia sala peda mais ne va na kata ndako di mama ngai il faut kaka théâtre za makila donc na kota bonumba na kata musala ngati na ko simbela ngo pe kisite parce que nzamba lobi apesa na retardé na avance te na ngongo ekoki ozo comprendre nga tela nzambi chip nzamba bible ko so mukiliza yi soko yepa na opesa ba oba oswang ba osuka ba osuka ko sa politique ko mo balekina succès balekina succès balekina musala te ya succès za nini excès de télévision pour faire ça qui pose atteint belé na les cas na ba premier belé na tika ki théâtre puis en plus na ka ko kweya na na choc na likolo na vanda ki matin belé na ndako donc bon fait moni muto ata obanda ki otiki ozongeli mais bango ki soko ebi musana yo o pamba po mata c'est le belo te mais c'est baza ba ndako te ba ti on peut so landeli pe bi oyebati oyeba ba vérité muta za na nzembe muta za na kisne mais ngambo fe mutela nzambe non simba kiste kasi te papa na so do moko non simba kiste yo simba kiste parce que naza na preuve naza na preuve yo simba kiste tozongela ngo allez après ta mulongo wana ba mayibo sota mobotami bazomona te ke eza na bato mosusu okoma koyeba ke na tete oyo aza mobala moninga so ebiki mobala moninga naza na pota azoza moninga ndako ata moninga stable yo okobanga tokeka kolingi ye yango bazobwakela bango bapese bambasu non ntanga kombo te mepese baza bayebi bandeko nanga théâtre bacollègue nanga botika bavirunga bobondaka na makambo oyo soki producteur ayebi ozwi producteur kombo aprote boke bolambi ye to producteur so azomona so nyonso omoni eya na bato mosusu babima sans fondation olali olamuki otala busoni esalama na matanga dadi likambala yango soki okestion emiteli wana pani bolingani te bon omoni eloko abi bolingo babotamaka nango surtout soki otali bien lelo bato oyo ata oyo baza na nzonzingi baoyo bafungoli bagroupe na bango baoyo bazalaki na bapara na bango molimo bazalaki na baplace oyo bauta baza na bolingo baza na bapolémike te mais so otali bano bazobotama lelo kwa mayebo moto alali alamuki mais oui yaya bakupa tete ebele basoki bate oyo mokolo oyo nani po biso nti ozaka asonga mo lelo namoni papa na ngai présent elombe na oleka ete mwana mokie ntongo oyebi mpo na oti otemoi nanga parce que parcours abofa ntango bofanda oleka ngo yo ozalaki biro ya vienga diosi bango yeyo donc nga mpe na bemiso te yayi mpo obomba opotinga obombama mingi ti ozokande bakosala makambo omoni eza pamela azevedo bazoyiba yo mwana bazokaba mwana epa vienga diosi nga te azolinga kaba ngai mapamela eza bongo melongo na olobaki lelo oyo bofia tanga banda nzonzingi ebele oyo oyebi neti soki akotala bien ke bofia tanga azali na kati ya chic choc videlo akuta bofia na kati ya chic choc videlo ntongo ayi kokota chic choc nga na adali na kati ya nzonzingi sami mokili adali ayi kokuta bofia te wo nazo bato bacollègue na ngai mpona na soki videlo aa na succès wi eza bongo mwana nyoto papa danga bota bapamba mandere moko te
Ah, yo ça c'est une vie de l'un à théâtre. Vie de loin tant que kota chic shop vie de la kutanga. Sami mo ki pesa na poto na pesa ba bote belé sami mo bala pembe. Akutanga. Mtanda munde. Donc akuta bo faire ta chic shop wana bo faire ça de Nzonzing. Na bande cassette. Wana premier producteur so na ça Damien de Moneke. Na pesa ba bote belé za vie na ngai. Damien de Moneke. Na banda pe Nzonzing na pe na maboko vie na maboko ya vie ngadios. Vous comprenez? Bah via quartier. Na sala blok rebelle, Nzonzing, si la komi koya et pas titi kalu na ko sala fashion na ko sala ba Rémi Kilola attendele. Bah et pas Armelou vient na ngai na producteur na ngai donc producteur na biso président Armelou ton na zora problème na likolo ya na zoka pota moko moko libanda. Mais c'est le producteur à Sunganga. Pas tindelanga mbongo na tindela photo na stenga na ngate. Na leka na ngapi na télévision te. Na solo la kanai. Betimba o matol ke no vina na boye chéri so na bikimba la moko ba ke no malibala. Omoni biso ba bofia ata lelo bo ba ke na Nzonzing na zate oui na nzima parce que na tika ta mort. Nga bofia na lona ba relation na nga. Jamais nga koza na problème na leka na télévision. Maman live talelanga non. Nesenga maman livre. Tout nanga nini? Soki naza na numéro maman livre. Yoka, soki naza na yoka, na expliquer yo. Soki naza na problème, na mutu oyo na biki Damien de Moneke na tout est en soi na maman o ebenga. Mais non les canaux télévision te. Non benga yo. Nde nini? Les grands journalistes ndeni bofia boy o sunganga. Mais on dit qu'on les canaux télévision te. Pardon, naza les grands journalistes. Nga bande ko nga naza 120 ans. Ça fait que la personne pour aller. Ah, tu oso comprendre. Et le bateau va au bas de kabasala ma bête. Et le qu'on en peut ça. Toli la bande konanga. Tant que ebi de que tant oso boba que ngana granga na sala Nzonzing, ngana sala boy, mais ce qui passe comme Elio. Bateau bois kakawana. Bateau balanda kayo. Benga bango. Na ndeni na boy. So ça bolinga osungao. Koleka na télévision so kitsa biso. Bino bato bo matina Nzonzing. Bino bato bo mibimisi. Ke bino bona succès mais bo sala ngoti. Neti mabo fait tant ça na problème a benga batune ya 4. Papa Armelou, non ce qu'on a mort le parce que pour ni ba sunga na pe na nenga 4 caméra ya quitté. Ah bo fait les câbles 300. Neti obi ke Pamela Azevedo, obi comment ni ba bien aux États-Unis. Maman sociale. Mais là on a lobby cassité. Na comment que pas maman Pamela. On me collega la caméra a le kate maman Pamela ndaza bonga yebi na benga maman Pamela. Moto atindelanga bibofia na kokyo mona pota na ti. Mais na stepe nongo leki na télévision te. Solo la né. Pamela 700. Pamela $700. Vous comprendre parce que moi qui va pas que bofia na succès na Nzonzing te. Mais na temps na sala ka Nzonzing na soignaka. Na liaka pe na batu na respecter pe ba mikolo lelo so bofa comme na député ba tika pe ba sunganga mais bato yo vraiment on a beta sete batika koleka leka so biki ba mo livre sungaka so ko beti muto za pe même mo livre toucher ba mo livre sungao qui na presque koleka na télévision mutu kolela lela et neti bloko moyembe gauche sala na bembe ya masamba na sepela te moyembe gauche. Et voilà le président na aussi. Ah président na mais so président ça des rêves vos on ça président. Donc sonne pas elle est habituée nyos tout. Na ninga sona o bangate. Pour na maîtrise na mambo na olola. Président. Mais oui. Muyombe go. Président lo kasala ki parce que tout le monde a président même ko tanga de canal digital est-ce qu'il pour na tangi nini? Président na. Abwaka kabata minene ya dega o kutunga na bwaka kapete. Azana ba publicité ebele. Ozo comprendre ba sunga ki mais et comme ça ngai et bembe masamba président Leli. Tout parce que non bango parce que ba belé ba lobela kango président le lima kasi ngabi o mais président ba to aboaka ko vanda te na ndako na président lo nazana matanga mwana nga kofi bosa na quelque chose akosala ngo te fali kakana bizali alela boso fingisa biso et akobi pone salango pone asalango pas prouver Naomi que non Naomi na leke na succès banda le lutu mukolana te pas abengana na ya ko tunanga ni ya ko artiste abengana na ndenge na ye pour ne pas nana la longwa kwa ko nana oui vite nana oui tanga Souza non Souza akoma nana lumière kasi na Souza ça coupe na ça va groupe na tant pe nana longwa ki kaka papa wana aluka pe polémique papa français te moyembe gauche amina na bi français te Souza ebo ba français te yokate akepa ya Caleb
boye akoloba nini kuna yo papa olingi nini ose comparer na mwana na yo donc ngaka eza na finalement sens te ozo comprendre même soki alingi asenga bambongo mpo aloba alasa Naomi nani aza mwana ye so mwana longo epesa mwana chance mais mpo okoluka bafrontement na mwana nga soki tutu mwana longo c'est bon na boti ba lokola venga deux spédas en bakoko ozo comprendre papa oui mais oui parce que abimisi ce que yo vie tant mutalongo pas na yo so ka polémique na sens te donc en préférence baki bande kolanga boza na mituka boza na nyonso mais botika kolela te ya kitoko te benga bato basunga kona benga bato bwa kaka benga ba relation na ndako na yo na problème bo fait benga ba mapa mele basunga ba monta ozo comprendre arme lourd président na peso bambote be na France asunganga benga mutu boye kenda peso ayo tikelo temps na benga batebele ba mama sele makonda basunganga ba dessin rekita mais bo fait les kana otuka mona na télévision te Bofia j'ai de muchole babi mona pota tongo j'ai de muchole babi oza parisien ya tongo oyemba mboka babi oyemba mboka mon grand frère Paul respect maman Élysée Kiangebeni babi Afrique du Sud te yo lekelanga pardonna bato baida fala pesa ba merci exactement prophète Condé mon grand frère Paul oyemba mboka tango moni déjà Bofia boye mo lobi yango lekina na ko rejoindre wapi Bofia zo bossa no mais cela laisser photo na oyeba yo passe bossa ni bato chakala pege yale na kata Paris Bofia yeye Pamela Azevedo balobi 5 fois moi ça pembe yo na boka côté de na ko le marbo à côté passer ta maman boti mwana Bofia question moko yawa batini na Facebook eti Canada Master lobby vous na théâtre na bino ana RDC oyo lelo que non ememi bino na shit donc West Africain balé bino tout ya obe loko wana lelo et comme nous va polémique na répondre pour biso bazoyeba te omoni biso RDC to mi tema mabe est-ce que vous voyez que film nigérien pour lelo ba mata babanda mamba théâtre pour na groupe Salongo o basara mwana ntsotso ba Niger bazali ba fan ya RDC na mamba théâtre ton groupe Salongo penze zalaki mubimba bago bazo bakuna kona biso banda otema biso te mais lelo oyo artiste ya RDC président alika jouer anga qui n'est pas pour Inter ozo comprendre et c'est un rôle les autres singa faut patron za ba moyen azalisika bien Inter ba oboya mais ce qui est na Nigeria ba tourner ba kopesa bango ba flat ba hotel ya minene bisika o esengeli kalobi olingi ndenge ni ona lingi boy na lingi boy a opesa mais biso awa pasi mutana ndako kitoko kendo senga aboyi il faut que tu aies mutu aza na vision ayebi ba solo apeso place ndako kitoko autourner na ba condition pe voiture mais Nigeria d'état na ba kota makam na bango ya biso d'état ça pesa amkon ouais puis Kevin papa na ngai to tourner papa na ngai o kitoko pesa tout ni ngai ngi okez papa na bambote bi ba sosa ozo comprendre lelo ekoma ki non c'est le mo singa ki fona tourner na même ligne o bando kota ndenge nini mais meaning est hôtel beaucoup kota na yo oui est-ce que biki babiloko est hôtel est-ce que au solo like nazo tourner mais il faut que ce qu'on a ba genre ba flat ba hôtel les aloko ba même ya mutu privé OK au solo li atikilo mo place mobo emto mo e nanda kuti nanda kuti bosa kalibanda ba difficulté na biso ngwana so penza congolais o asa ndoka kitoko ana flat ana biloko za ba voiture afungoli motema na ye apesa biso to jouer Niger ba hôtel de matin ya ba hôtel de matin ba Niger ba zo goût ya théâtre ya Kinshasa na mwana ntsoso na groupe Salongo yo zalaka oh papa histoire ba efasa ngo te yo histoire ko na bino yebi on a kosi na yebi nanga mais pourquoi ngana bossa bon na benda ki mo mke pona to kinto pusa na mke bobi ba nemo bo polémique mo kotaka mangwa una ngadiadia ezaka pona ni bobi poni polémique na bando we la Bofia et comme que no mangwa o akoleka boite ngada pa oleka konga te
Pour nani. Yaya. Au moins tant au le babon. Non, il y a des lots. Tu vois les aïeux montent co créer. Yo ne se vous expliquer ba tuna ndenge za. Pour nga mo cause na ebiti. Et quand on va série on contre bof ya mwana. Donc papa ngade la cause ça côté aba ke bof ya je t'aime. Ah ba non ndeni. Ndenge ko ba groupe abana. Et na kati yo ebiti ke ngade la mango ba sa ba ndo yo kana te. Ngo wanga ngo. Ya waza bitu ba président. C'est comme une mauvais côté. Bitu ba nzor ba matiti ba matiti ko ba kabona kana. Président l'a dit. Ah président l'a dit SOB. Mbamo mango wa seri recrutement. Président l'a dit SOB aye. Wa mukusa za kina bébé santé. Bébé santé maman lo soye. Oza vegao. Tela yo ka équipe de base on vegao. Oza nani Angile Zagina, président Mundoué, paix à son âme. Président Mundoué, yo keki. Jusqu'au Tchasco local. Yaya. Voilà chic choc, vous avez banane. C'est là, bazar qui va plus. Mais quand on y a baka qui est en mangwaou avec la coupe, mais pas qui est présent et sobe ayaka pia ozonga suna aya okota na chic shop. Parce que c'est qui sont jamais ayaye moko. On a présent ça. Na wana na misu na na terrasse to vendre liboso ya maman Valérie na Vigu, Gouvi. Vigu. Et pas vieux Kacher. Oui. Na maspanimba. Pose un peu papa. Na masimani to vendre wana na muna esobe aya azo solo na papa na ye na président na ye. Président ni mangwao. Ngadia. Oh azonga. Oh, na yebo le klate mais comme on peut passer zonga de souti. Na été so pifia boyaka. Oui, songi ndega nani? Ya nen. Ya mami zokisa. Ya. Est-ce que mami zokisa vieta mazo décision un groupe na ye. Mami zokisa na mungu abakisa te. Et bien mami zokisa mta comment ko échapper groupe mobimba bosani. Mami zokisa monde bofia wanga niyo ngati. Mami Jose na peso bambote belé so bovani bana kibo keta kuna na kasafuna masimani ba staff la no jokisa na peso bambote belé na boy polémique tout ça polémique tout solo na boy nanga polémique tout solo yo ba tebe ba mo bona ba émission ya boni ton ba que no artiste loba ouais c'est un solo ba non loba non on nga na on a na maîtrise nango on a na maîtrise non te non loba te non loba on a na maîtrise nango. Donc comment que minimum qui na suka bien bon faire arrêter ta wapi mouvement ndeni sama mouvement na ngiza kitoko tozaka na ba boyebi coronavirus ezali to répéter te muto na ndaku to mamuso eleka mpepe koleka répétition ezonga no répéter na matonge na masimanimba à 71 nous sommes à 71. Parce que Anakin ozoli kama na chaîne. Anakin chaîne ya kama moko. Tingi télévision honorable Ting. Voilà, honorable Ting Boulou na peso babote belé DG Bijou Tsumbu na peso so babote belé place ozali na bosanité na régie na mona Makonde. Donc on a tala be na mona Konde na peso ba mote belé papa Oumela. Musala kitoko. Mais maître Yannick Boakete babi oboke déjà babi maître Yannick ende babi ende le maman Michel Yende suka masolo donc on mona maman Chabani on mona maman maître Yannick sécurité lenda bon bofia clochité na biso na moi que non le bipé mingi soufflé est-ce que na émission zamba le biso to ya mbope ya suka ya ozanda maman Pamela est-ce que ça mamba la suka na éviter souvent pas même ta rolo ben ça c'est peut-être comme soupe fiaté na éviter est-ce que ce qui le lo maman Pamela Azevedo doit bien non ça 20 bien il nga bofia assez la ta filmer moko bien c'est la nga comment on appelle ça bagag il veut moko prête moi ça là ya donc na reçu le mot ce monde na fanti donc tout na tu so benga ngai na émission na banda ko sola na Facebook na banda ko sola na Facebook dada to solo la tango déjà donc kala mingi te chaîne bino ya ngolo bolanda ba histoire ya bofia ba histoire vrai USA Congo télévision de États-Unis mobimba USA Congo et lora makazi donc ami te bozo ba film bofia na kata chaîne o bozo ba gag ya bofia na kata chaîne o boza kinya bomela mai pi bofia yina bina na vitesse Android il y a des gars pour na tika musala temps donc bofia peut-être zonge musala
donc na yesu na zongi penza mobimba kami te bozo ba film ba bofia bozo ba gag ya bofia bozo adesite bosi Ozana mama banga wa boka. Yaya na bongisa déjà Ouais liste. Liste c'est quoi ça matin Ozama na liste d'émission. Mabanga ya suka mo zo boka liste munene. Kelvis Ngoi, fille de la promesse, hey, roi des lions, mobile ya Pamela Buketa, na piso bambete bili, roi lion, mobile ya Pamela Buketa, na piso bambete bili, fondation Wildad, sénateur Guy Luando, Mboyo, vient na Guy Luando Mboyo, na piso bambete bili, parce que nga piso bambete bili, kilo ya chwapa. Mama ya onde makambo Albert et Colomba vient on a peso mbote belé kolemba te kasavu papa na cordon papi na pesi mbote mingi na cordon papi nga batela cordon papi chérie nakata kasiko Waka mabanga no ndongo lingi Meli Odama mère doublée moi si ya Michel Odama moi na peso mbote belé peso zali ma copine na propre Nadine Bolimo maman la Christian na peso bambote mingi peso zali maman la ngai Sandra Mwanza 3 fois carré ma copine Sandra Mwanza 3 fois carré ma copine na peso bambote belé place zali prophète ya Willy Moudianda pasteur na ngai prophète na ngai na peso bambote belé place zali aussi si si papa na ba aussi linga de ba bina kuna ngonga. OK, ngonga beti. Karim Bitas, moi si ya Petit Biola. Madame Biola, Karim Bitas. Moi ça zanga mbanda. Tania Biola. Moi si ya Aimé Biola. Moi ça zanga mbanda zanga conquérant dans yo ba bizu ba mbote belé place ozali. Na lingi bino mingi. Fils Koi. Fils de promesse. Mobali ya Pamela Buketa, na peso bambote belé, roi des lions, fondation Wildad, sénateur Guy Luando, Mboyo, kilo ya chwapa, je na peso bambote belé Guy Luando, na peso bambote belé tie na ngamoko Albert et Colomba, Kolemba kasavu te na peso bambote belé, na ndea mukete cordon papi et yanga batela. Et on a battu la kasavu qui vient dans la peso bambote belé makele là Écoute até bien écoute até écoute até mais shit non oyo bana pesa libanga na ton bandeli bana ni tomate tout tiki bana ni quoi na pesi bambote na nga mingi na ba fan na nga na bato ba soutenir na bofia donc on a besoin de ba soutien makasi o ekemba o elenda ozo composer na tali bien na boaki miskoto na mundi vient na nga buya mayola vient na nga kasavubu na pesi bambote belé shiro chamala obosente na casino OK na pesi bambote belé vient na nga shiro chamala petit na bino yeyo ba vient na nga ba soutenir na nga makasi temps na tourner o ba soutenir mouvement na ngai na pendo bambote belé prophète Condé, prophète a dit bosso, à côté de Sarkozy na France, ou à Boyonga Lala, yende makambo te, prophète Condé de makambo, Bethesda Telema, bala mama bijou, na Kasavu penza église ezali na Oshwe, no 14, place finalement soleil vandi na poto pe kuna ezali, awa pe base to yaka absolument prière awa, so ngolo ko bo faire sambela, awa bo faire za la wapi. Lukanga musika te lukanga na église ya prophète Condé mobala mama bijou prophète azo beta lisako lokolo lelo mususu ya lokuta te ya solo respect prophète Condé biso bambote be yaya okatanga be mingi boye nini vie na ngabuya mayole bazo boya na bwaka yo est-ce que ezalaka vie na ngabuya mayole bazo na boya bana bwaka yo faut savoir ba s'abonner pe mingi oyo chaîne bino bo s'abonner massivement bokoto vina bokechu na pesa bambote belé place ozali bokoto bokechu ambanga poto bokechu ambanga poto na pesa bambote belé donc bato na baze belé makasi dunia
viens na nga lemba na biso ba mbote belé place ozali ndeko na bino ya na bino bofia yeyo na yeba tebe ba bofia koli wito koli kola kolamuka yeba fa na ngebele ka ba komela na tangaza na biso ba mbote belé na bana pe ko tsa ba film na pa na biso pe ba mbote belé na tangaza yo ka mosa pembe Nicolas Pamela Zévé. Ma Pamela batika yo. Merci Mingi. Merci Bofia. Nandongo répondaki na invitation na biso. Merci Mbalasi Matogo Yambayo. C'est le demande 42 à la Zalaga. Donc j'ai dit que le lot bazaki décidé. La question est sur la de la biso. To benga yo o se so répondre par rapport à l'émission de l'égalité. Ndeko na bino yeyo. Ya na bino leki na bino, maman na bino. Et puis nous avons belé numéro d'Angezali plus 243 81 349 34 87 081 349 34 87 081 349 34 87 wa maso bengi boza bo faire moko bureau te quoi toi na besoin ba remarque na bino eza kate ke to benga kate ke mama bolingo te au béton aux numéros on a appelé ça bengi bofia bofende pièce non c'est remarque za boye nanga ki boye sala boye woni sala to ba bien mingi pesa pe na pesa ma bato na bato nanga nyonso to numéro nanga ngoyo po balinga bofia vient nanga gi e wando ba mbote belé donc ciao to suki wana par rapport à bien bandeko balandi wana c'est que mission na bino bomoni to maki artiste na bino a décevoir binoté et pesa bino musala ondengi zalaki na ebiki na komina suka émission na ngai na ko zanga te na ko zanga te merci Feli Feli tala yo Feli Limochu Feli Limochu mtasimba ki caméra direction ya Yeme DT Caleb Pululu CP Pro Dandi Ilunga bana membre bino bobi USA Congolais au Tambola. Sans oublier mon ami Dimitri, Babi bras croisés. Ici, Talarayo, Tokobosana Binoté. Alors, la bossanité, vient à Mangwaundengi wana. Merci, maître Paino Wandola na petit na Ondengwa, Bakourage Pesa. Barbine mo vient à Dios, moi à Londres, Tongo, moi à Londres, Belgique, Babi moi à Tongo Vieux. Na bossanité Emeko lycée Mami Jokisa mon vieux Shogun mon vieux Gaou bino bobi que no petit na ngafo boya ka tosa ka émission et puis na bossanité GD Mucho le diambu babi Gelo moi na poto Tongo Dimbo Diambu Bibishi Diambu Olga Diambu mon pasteur Edo Diambu bino sona boki bino Oyemba mboka babi mon grand frère propre mobala Élysée Kiangebeni Ponchiluma Peggy Eyale mon vieux pis Eyanga mon vieux Elombe Sukal babi sona bosani za elsumu Exil Peshanga babi masano yeyo Exil Peshanga baona bwa kite botela kaka mabanga bamsukumbo nazozwa te Nancy Chioyi, maman Elina, Senola Kanku. Babi Senola Kanku. Babi que non anniversaire, toi le camena souhaité le bon anniversaire na ndenge le kaki. Naomi Mapuya, babi pe anniversaire le kaki mais na souhaité on pe kaka nasi na komi na suka ya émission. Bolanda ki mo ambia sondele. Maman zela. Maman Pamela Azevedo. Babi mo na yo, na beta ki koko binanga oui entraîner on a kotiti. Papa Dani, Union Subosu Nabiso, en tout cas, courage pour que ça me pour l'émission. Et ça l'a bien. Maître Lionel Bakofa, Babi, cuisine, et ça la salaraga. En tout cas, Jacques Messi, mon ami, il y a les calélos devant Bino. En tout cas, Babi, Nani, comment c'est là? Il m'a fait la tangé dans le Kanda. Babi, c'est là, n'a souligné vraiment. Jacques écoute Okumba Bangala. So la seki azama mungala mutamobutu tala. Yeko azama ndeko mobutu. Jacques écoute. Babi yaya zalayo. Maman nanga Micheline Chabani babi la joie mère zalayo. Tokutani mbalasima. Ciao.
RDC Congo Télévision, la chaîne des événements.